La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Bonjour la famille, mbote na balandi nyoso ya Irsil Botelwa TV. Bonjour na bino isika nyoso bozali. Bande onanga lelo toye na reaction ya mama ya Marian Tumba. En tout cas, tomona kibiso moko ndenge ba video circuler lobby ezalaki journée au Marian Tumba. Abima ki donc Marian Tumba ba libera ki ye deja na mokolo oyo eleka ki lobby. Alors après makambu nyoso koleka, après makambu nyoso, après ko libere Marian Tumba, mama ya Marian Tumba aleka ki na internet, mama ya Marian Tumba na kombo ya mama Vicky aleka ki pe aloba ki oyo esengela ki aloba pona makambu ya Marian Tumba. En tout cas makambu mama Vicky alobi epesi batu batu basepelite batebele vraiment o balanda Marian Tumba batebele o balinga Marian Tumba basepela ki te na reaction ya mama Vicky. Alors bande konanga nazoti la bino siko to landa maloba nini oyo mama ya Marian Tumba ayaki koloba na internet après kobima ya mwana na ye esika a zalaki. Bando nanga so ezambala no liboso kotina Irsil Botelwa TV. Boebi déjà biso tolobara toujours. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez à tolobaka. Ce qui est vraiment bala liboso au fréquenté chaîne na biso. Tango zo kota ko hésiter te ya ko s'abonner. Alors tango zo s'abonner ko hésiter te ya ko partager. Ceux qui ont s'abonner, cliquez sur la cloche de notification pour que prochainement tango to koya na ba analyse na biso e komela yo et si ka nyoso o kozala. Alors partagez biso na Facebook, partagez biso na WhatsApp, partagez biso na Messenger, partagez biso vraiment partout et si ka nyoso oyo lien oyo e ko komela bandeko mususu. Tozo la kibino une réaction à mama ya Marian Tumba. Pourquoi? Parce que makambo o alobi eza na bato ebele bazo sepela te, tope eza na bato ebele o basepeli te na makambo o mama ya Marian Tumba alobi. Yango wana bomoni Irsil Botelwa TV azola kibino vraiment reaction ya mama ya Marian Tumba. Na otiela bino yango tolanda yango ensemble biso nyonso ilongo na bino. Pourquoi batu basepeli te na d'ailleurs batu bazolo bela mama social pour que babimisa mama na bango na internet. Mama social azali yaya ya Marian Tumba. Batu balobi babobimisa mama na bino na réseaux sociaux. Mais bango soki bapesi bango conseil babimisa mama na réseaux sociaux bazoya kofinga batu. Pourquoi batu bazolo bana baba bimisa mama bango na réseaux sociaux po mama na bango azoyeba penza kosale la réseaux sociaux ango te. Azoyeba te eloko ni aya koloba na TikTok oyo. Bomoni TikTok oyo eza vraiment batu mingi bazan na bango respecté. Batu mingi baza respecté a na TikTok. Alors bana o balingi mama na bango to mama o aza ko se respecté a okota na TikTok te. Et lo famille Marian Tumba ba oye ba te Marian Tumba nda za star bango baza ba star. Marian Tumba nde aza influenceuse amunene o ayebani. Bango baza be influenceuse ya ba baza be influenceuse te. Lo bango bazo ye ba te angwana. Lelo to omona mutu nyonso na famille Maria azo luka salaka na kindenge na ye. Donc mutu nyonso olinga yebana na kindenge na eza nango mabete koluka oyebana eza nango mabete tomona mama social aoteka babilamba na ye afongola boutique na ye azoteka Rebecca na bango wana pe ye wana pa komi koteka o mususu wana pa komi ne koteka na TikTok eza nango mabete po TikTok eza nango mpona biso nyonso ya na bato ebele kutu baye oluka nde ba business na TikTok boye eza nango mabete me bopekisa mama TikTok bobimisa mama na je oyo. Mutu mso atakana kia fingelo mama te. Meba o fingela bino mama po anipo bino moko bo yena mama na bino na internet. Bino moko bo permetre mama na bino bando kota ba live. Yebi sanga nano. Mama o kota live kwa ke ko loba nini. Ma vike o sala live kwa loba nini. Ase pelaka yeba fani nanga e bolobini. No.
en contre la vie poissani maman bo pesa déjà bo lukele déjà bo fongolele déjà bara munene o ya te kaka bo vendre sa maman vendre na business na e mamba TikTok et tali maman te lelo bo bandaka ko ya ko répondre ka batu bo fingi maman bo e bo répondre ba fingi maman na biso e bo fingela nga maman te e bo sa ba ko finga maman po bino mo bo lingi maman a finga ma ba ofinga mama po binyo moko bolingi mama finga ma po soki bolingi mama finga ma te boko bimisa mama libanda makamboyo me soki botie mama na makambo stadi bolingi mama finga ma bo protéger mama na bino o eleki dan internet et c'est leki bo moni makambo e komeli bino na internet alors bo bimisa mama libanda makambo mutu muso atakana ka finga mama na bino te mazo finga mama na bino po ani ba omona mama za tout moment na réseaux sociaux mama za ka ka mukem ka pelisi live mukem ka sali video a TikTok mukem ka sali video bit nini o mama zo sai la video wana bit nini oh mama zo se la vidéo oh ça la vidéo pour nini mama na problème ina nani mama zo luka visibilité pour ke nango wapi mais bino so ba ibisi bino bobi misa mama na bino na réseaux sociaux wana boye ko finga bato bobi misa mama na réseaux sociaux wana bo sali ba live boye ko finga etali bino te eh mama bato bazo mona ke dikasu eza mabe bato ba mona ke kitoko kitoko te yango bo moni batu bazolo bana bino alors bande konanga to aimer vidéo bo tiela nga ba j'aime bien aimer vidéo partager partout na tiela bino na no mama social na mama na bango bazaki na live boyoka makambo o mama ya Marie Ntumba abimisi na munoko na ye boyoka vraiment makambo o mama ya Marie Ntumba alobi concernant makambo ya mwana na ye en tout cas alobi o esengela ke aloba pona mamba mwana na ye na zo tiela bino ngo siko kaka awa landa yango na buke binyoso alors ndeko koti na chaîne na biso sur les ambala no liboso o koti na Irsel Botela TV en tout cas ndeko nanga abonnez-vous commentez likez partagez a to lo bara toujours tango zo s'abonner ko bosa na te cliquer sur la cloche de notification en tout cas cloche de notification de o sala ke prochainement tango to ya na ba analyse na biso e ko melayo e sika nyoso o kozala alors abonnez-vous commentez likez partagez biso partout partout nzamba lola a ko pambola yo en tout cas on dekope o ozo partager ko bosa na tetela biso na ba miniature na ba stati tetela biso partout partagez na ba famille partagez tindela bande ko nyoso lien e ozala malamu alors nazo tikila bino sikoyo tolanda nanu mama ya Marie Ntumba tolanda Là, on a maman la TikTok, yo, on a la maman de yo. Bon, man, yo, ok. Mais, gars, moi, yo, téléphone, na yo. Quand on pose un mot, il va la paix qui m'y a été. Ah, ça n'a pas de maman. Là, maman, bino, on a la botte. Téléphone, moi, papa, il va sauver les gars. Mais, gars, maman, eh, autrement qu'il est venu. Qui va la bino, hein? Eh, non, elle sort Xavier. Nazana bino. Non, elle sort Xavier. Honorable Marie Ntumba Lale, dato palangale muzamta zongit. Lakisa, oh, même selon longi bonzi, ou absolia. Personne n'y est pour quelqu'un.
Et baby, tu vas chercher dans le congélateur. Et là, elle vient à Mindele. Nanga wana boyoki eza réaction ya mama ya Marie Ntumba aza mama social ndem tazaki na live mwana na ye ya mwasi azaki na live mwana na ye liboso chela na bango mama social azalaki na live alors ndenga zaki na live mama pe bandaki koloba pembeni bino mo boyebika famille na bango ndenge ezalaka alors live o mama social akotaki ndenge kaka mama na bango banda deja ko intervenir batebele deja basepela kite batebele déjà ba sepela kite yango moni batebele bazo komela bango bo protéger mama bo bomba mama eza nango mabete bo moni makambo elekaka na ba réseaux sociaux eza la makambo mo ba lo ba réseaux sociaux eza monde ya bana na bana eza ka monde te oboko koya ozina mama na bino tie mama osangisi mama eza la vraiment kitoko te yango bo moni bato tout bazolo bela bango likambo surtout ya mama mama za mutu ya honneur mama za mutu o bapesa ka respect mama za mutu te bayaka kusangisana batu nyoso lelo bango mo bazo mama na bango baya na mama na bango na internet lelo mama na bango koma kufinga man internet pourquoi parce que bango moko baya na mama na bango na internet Maria Ntumba bimi ba libérer Maria Ntumba lelo batu basepeli Maria bimi eh Maria bimi bomoni bino moko ndenge nzela nyoso ezalaki pe nza ya kukanga mapona Maria combien de personnes o bakenda ki kozwa Maria batu boni o balanda ki bakende kozwa Maria bomoni banzela no sezala ki okanga ma lelo batu balobi ke te bango basali mabe monde bakanga ki Maria eh bapesi Maria gaz eh na minute osusu Maria komi akomi rekoni eh na minute esengela ki kaka bongo bakanga kiye esengele ka bakanga ye polelo ekoma ndenge komi oui esengele ka bongo bakanga ye pona bamakambu eleka ki ebele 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 o bino moko ana réseaux sociaux toyebi en tout cas na bande ko yela bino makambu nyoso o bande ko leka e pa ba Maria Ntumba na bande ko yela bino ngo vinyos na ndenge bakanga ke na ndenge babimisiye na bande ko yela bino mais kezate kende babimisiye makambu esili bazo continuer ko landela bamakambu bazo continuer vraiment kolandela makambu pona makamba Maria Ntumba bazo continuer kolandela makambu alors esinga pe basinga ba Maria boza la pe mwana boza na mwa sagesse toureux boza la pe nzana intelligence boza la pe na sagesse moko ya makasi na minute boza sou ba tout e bokota na ba réseaux boya ka ko répondre ba tout non lelo bakangi Maria lali kuna combien de jours fouete ya bandeko ebele
fouette ya bino na réseaux sociaux. Boye aza poutine, babimisie, basale bo babimisie. Mais il faut boye ba ke ata babimisie, mais alali kuna combien de jours? Maria sa ayo bima na 5e jour. Nde Maria yo bima. D'ailleurs, ba photo Maria bo mounye tamboli partout. Maria za ya kokonda makas. Donc, c'est-à-dire li kambango, e betiye, e kotiye. Et métier et côtier, il y a un peu de Maria à Zéo Konda Makas. Alors, bino ba camarade Maria Ntumba, boza la peka wana te pona kako accompagne en moutou. Attends, mouta osala mabe boza na ka pona bo accompagne ke kana mabe osala. Bino boza ba camarade moko, il faut boza la wana, il faut bo pese ka conseil. Ba camarade ba pese na conseil. Et ça te ke po camarade na bino aza poutine, aza poutine. Et ça te ke po camarade na bino aza reconnu, po camarade na bino ayebani, ata sali mabe, bonzi makaka, ata lobin de rendi bino boza la ka wana. Po yebani te camarade na bino ayebani me er mope bozongi a bozongi sepe mutu yaya boete fo salabo er mo bozongi sepe mutu bo conseiller ezara malam bino bozala ka na tata bo moni mutu zokena azoke ko dinda bino bozana bo accompagner ti bo dindisie après bino wana boye kokoko ko sala ka ba publication surtout nani nani onani fio nani Nicole Bungu ni nani Niclette pardon Niclette Bungu sugi Bungu sugi Bungu Osaka ko tata ka ba photo Maria Maria kamanga na me bo pesa na ka pe ba conseil camarade na otongo moni camarade oké ma be pesa e conseil pesa e conseil bo pesa na ka conseil il faut ko yeba ko banga ka batuna réseaux sociaux mukolo tie na place ni mukolo ata lukeli mwana mke makambo mukolo ata salisu ki ndenye nini a mérité ka place ya ki respect ki mukolo pour que yo po avancer na business na yo Maria za mutu moko o to encouragera par rapport ya ba fille mususu malgré babilon ya sala ka oko ko changer nzoto na yo sala ka ba publicité na internet ko ya ko influencer ka batu na buzoba eza ki tokote eza vraiment ki tokote alors bande konanga soki boko yo ka ba conseil e ozala malamu mingi en tout cas ngana bino to kabwani a no zoti la bino lisusu audio ya mama ya Maria Ntumba o bolanda ngana bino to kabwani vraiment a bande konanga Maria si abimi azana boutique na ye azoteka conseil pona Maria Ntumba e ozala malamu boza ka ba fanatique ya lukuta te boza la vraiment ba fanatique solo alors conseil pona Maria Ntumba e ozala vraiment l'amour mingi. Ndeko continue ici le botel la TV si c'est la première fois de Ronanga. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Nzambalo la pambola yo. Alors partagez biso partout tant vous abonnez ko bosanate. Cliquez sur la cloche de notification et vous allez vraiment malamu mingi. Tiens là j'aime bien. Ngana bino to suki awa. Alors to landa na nous comportement ya mama ya Maria Ntumba. Maria Ntumba ozo koma déjà mutu munene. Kaka ndenga to moni bato baye ko yamba we bele lo kwa moko. Donc, on comme un mutu munene car on est bakanga qui est babimisio, on est la sous, on est bak sa sous ba relation. Alors, bobi misa maman a bien na réseaux sociaux. Pour maman a bien pas ça capable pe boya koti pe boya pe pou appli bien pe loro mo boya bien pété. Pour maman baye ba na bango téléphone bien tel. Lolo maman a bien mo kaka pe pou et loro mo e bimi. Oh, ye mo ka fina ki ka boye ken internet. Ah, ta bat ba pe sa bino conseil boyo ka conseil boya ko répondre ba na ba commentaire te pa bo finga ka batu. Eza ki to côté. Bisou bye. Na longo la mama na TikTok yo longo na mama yo. Boma na yo, oyoki. Menga ngo ya yo telephone na yo. Kama boza mu. Yupi vanda pe kimia te. Ah. Na kati la. Mama bino. Na mama bino kana bota. Telephone na ngo ya papa bino sobelega. Menga mama bino. Otomaki bo nini? Ke bana bino ha. Nazana bino. Non, so Xavier. Nazana bino. Non, I'm so Xavier. Ma robe s'en est ma lèvre, t'es maman. Ma lèvre, t'es bon, t'es ma lèvre. On appelle ça bon conseil, tout le monde n'a pas ça conseil. T'es ma lèvre, ma lèvre. Non, I'm so Xavier. Xavier. Attends, maman, éducation, moi. Il y a eu moins de choses senties, déjà, éducation. Donc, quand on a ma papa qui est né. Quand on a ma papa qui est né. Xavier, personne. Voilà. Non, c'est Xavier. Tu es là, Xavier. Oh, il y a un. J'en attends, nous avons combien de cas. Quand ma papa qui est né.
Quand on a une stratégie, on a bloqué les sous-mots. On a bloqué, en tout cas, en même temps, ça, la fois, il y a eu la place. Il y a eu la place. Eh bien, vite, il y a eu la place. Honorable Marie Ntumbalale, gato palangane muzamta zongit. Lakisa, oh, même si l'on longue bonjour, elle solia. Et baby, tu vas chercher un congélateur. Et là, elle vient à Mindele. Problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes, GavCare, to salina solution. Yo oyo, kota, ménopause, atana 65 ans, na GavCare, oko simba moana, ebongo oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, posa ya moi si et kimayo, kimobali et telemaka bien te, awa, yo kayango et telemi. Et bongo, oyo, etali, loposo, vergetu, mabengi, nduta, bouton, tache, acné, GavCare, ma produit ya solo solo, teint uniforme. Na 5 jours ya pamba, oteli, talendenge, bimiki, toko na feti, tozalina, gamme complet, ya copacola, ya injection, ya comprimé, na ya suppositoire. Yeah! Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe, papa, maman, kakana, des jours ya pamba, omoni changement total. Pour la maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans oko ta salle de sport. Kisi ya injection, pe comprimé, na GavCare, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu, ya pembe, benga biso na lombango, po awa, ozalina solution moko durable. Ba produit na biso nyoso, ezali 100% naturel, pe esalemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo, plus 44 74 05 65 35 48. GavCare, solution ya santé na yo. Ouh.
La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta.